Parce qu'il y a besoin de yebi. Logo, thème, l'église n'a plus comme on a église Rehoboth. Rehoboth, autrement dit, c'était à Kimia. Tu dis que tu y es bangana Rehoboth et tu m'as dit n'engeni. Alléluia. Amen. Tu dis que tu y es bangana n'engeni to comme na kata Rehoboth. Tu as fungo la mukada na biso ya livre de livre. Dans Genèse chapitre 26, verset. Na dans la 12e verset, dans la semaine, dans la 12e verset, jusqu'à 25e verset. Dans la 20e verset, la 19e verset, pardon, la Kosu qui sont la 23e verset. J'ai lu au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Genèse chapitre 26, verset 12 à 25e verset. Maintenant, la 19e verset à 23e. Les serviteurs d'Isaac creusaient encore dans la vallée et il trouvera un puits d'eau vive. Les bergers de Guéra, les bergers d'Isaac en disant oui le nom d'Esquet parce que qu'ils s'étaient discutés, on lit ici qu'ils s'étaient discutés. 26, on a pas dit la 19e verset, on a pas la 12e verset pour comprendre les solos comme arabe. Les serviteurs d'Isaac creusaient encore dans la vallée et il trouvera un puits d'eau vive. Les bergers de Guéra, réellement les bergers d'Isaac en disant l'eau est à nous. Et il donna au puits le nom d'Esquet parce qu'il s'était discuté avec lui. Les serviteurs creusant un autre puits au sujet duquel on chercha aussi une querelle et lui l'appela Sitan. Dans le 22e verset, c'est quand on vendredi. Alléluia. Amen. Il se transporta de là et creusa un autre puits pour lequel on ne chercha pas querelle et il appela Rehoboth. Car, dit-il, l'Éternel nous amènera, l'Éternel nous amène, l'Éternel maintenant mis au large et nous prospérons dans les pays. 23e verset, il remonta de là à Beersheba. L'Éternel lui apparut dans la nuit et dit, je suis le Dieu d'Abraham, ton père, ne crains point, car je suis avec toi, je te bénirai et je multiplierai ta postérité à cause d'Abraham, mon serviteur. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand on a médité ici, qu'on a l'obéi, soit ça malamu. Awa bazo le belabiso ndenge nini Isaac. Parce que titre na ngwa mutu zalaka alliance ya Abimelech na Isaac. Alléluia. Amen. Awa zalaki Isaac bazaki na alliance. Tango babandi ko tambola bakomi ko timola mai. Parce que mutu tobotama déjà na onction. Mutu so abotami déjà na pouvoir. Mutu so abotami déjà yende fois konza. Mutu so abotami na guérison na ye. Mutu so abotami na possibilité na ye. Alléluia. Et le point na batu mutu ekota ka querelle. Et le point na batu mutu ekota ka problème. Awe zalaki Isaac na ba travailleur na ye. Guerre après na ba travailleur na ye. Tango bato sa la route ensemble. Ba komi na nzela ba timoli mai. Ba travailleur à guerre na ba travailleur Isaac ba bandi ko discuter. Ba lobi awa to benga mo est. Ba tiki. Ba pousse les sous liboso ba kuti les sous puido. Ba bandi ko timola mai ebini ba lobi o vive. Tango o vive mona ni discussion comme sous entre ba travailleur. Isaac a lobi to tika. Alléluia. Amen. Bapusani alobi no tanga moni ya malonga mususu alobi awa to timola.
Alléluia. Amen. Na 22e verset. Tango batimoli ebimisi mai ya kitoko. Isaki atala lobi awa tokobenga mo Rehobote. Rehobote parce que Nzambe nda pesi biso kimia. Mai oto ko bisikite lisu na mutu te. Mai oto ko swana na mutu te. Mai oto ko bunda na mutu te. Alléluia. Amen. Rehobote za sita kimia. Biso to yebi mai eloko ni salaka. Mai to ko sukolela kango. Mai to sela ngo biloko ebele c'est pour cela Yesu loka lobi na za mai na bomoi. Alobi na za mai na bomoi. Alléluia. Na kata Rehobote pe ndenge moko. Soki mutu alobi Rehobote ezali na lobi sita kimia. Parce que na kati awa fo mutu azwa kimia. Mais pour zwa kimia faut za na alliance. Parce que Abraham azaki na alliance. Par alliance na ye yango Nzambe ali kopambola Isaac. Par alliance na ye yango Nzambe ali komona Isaac azoswana trop. Par alliance na ye Nzambe ali komona Isaac azodisikite mingi. Soki batimoli basili querelle koti. Soki batimoli basili si désordre koti. Seigneur alobi cette fois-ci, faut na pesa bango esika kimia. Oyo kozala esika na bango moko. Oyo kozala na problème te. Oyo querelle kozala te. Oyo bakobunda te bakoswana pete. Alléluia. Amen. Bapesi bango Rehobote. Isaac alobi cette fois-ci, Nzambo ya lola. Aye koloba bien. Bobanga te. Na opambola bino. Na ozala na bino. Parce que na osala ngote pour bino mais na kosala ngo par rapport ya alliance na zana ngona Abraham son père. Oya zalaki mosali na nga. Alléluia. Amen. Alobi nature l'air mususu enseignaka biso. La vie na yo soki oyebi nga na bandeki soki na simika eloko bato bayeba zwi. Monde ténèbre ebotolaka nyonso ezalaki ya yo. Nyonso eza ya yo yango eyaka mpona kobotola. Oui, faut babotola parce que ezalaki ya bango. Alléluia. Amen. Ezalaki ya bango. Parce que oya yo on Nzambe pesi yo. Alléluia. Mutu abotola kozala te. Po oyo Yesu apesi ngai nane koyi kobotola. Bongo oyo Yesu apimeli ngai nane koyi kopesa ngango. Yango komitumisamaka te. Olobi ndenge ina baninga tobebanaka kaka. Oui. Seigneur azana besoin bokabwana. Parce qu'il faut eloko moko asike salama. Alléluia. On a ça comme tout ça peut mettre dans suka créer un problème. Oui, c'est normal. Parce que yona yo mokota molanzela mon côté. La Bible dit partout mi baleso bayoka nite bakota molanzela mon côté. Yango Nzambe fa luka ndenge ya kokabola bino. Alléluia. Amen. Parce que l'autre coup na Abraham, l'autre na Abraham, Seigneur a kabola ki bango. Seigneur a boya ka séparation, boya ka division, ma permettre ka séparation. Ce qui est l'inga pas mon âge capable de séparer on a bateau yo benga ka piringa. Alléluia. Seigneur on séparer même na membre de famille na yo. Pour ça na posa o bambwama. Alléluia. Seigneur a luka ki pas séparer bango biso ba keni na suka, ba zo maya kimia. Tango Isaac a vu maya kimia avant de lobi cette fois-ci oyo Rehobote. Cité à kimia. Et il collapsa awa bisika to ko mela mai na kimia. Awa bisika toza to swana na mutu te. Awa bisika toza mutu yo boto la zate. Alléluia. Ni lo bela bala kwa na koti na territoire na mutu yo boto la ngelo kwa zate. Alléluia. Donc kwa na kata territoire na nyonso na kozwa awa eza ya nga. Alléluia. Mais pose wa mweza kana ba principe. Eza na ba principe vie spirituelle eza na ba principe. Vie chrétienne eza na ba principe nango. Principe nango ezali oyo na kata Rehobote pour lier la kimia, pour lier lipa kimia, pour melama ya kimia, pour vivre na kimia, pour ozwa lipa molino obilaka nyonso Nzamba lakela yo. Eza na ba principe. Alléluia. Principe ali bososa kobanga Nzambe. Parce que kobanga Nzambe c'est bandela mayele. Tango bandi kobanga Nzambe ya bandi ko accompagner yo. Alléluia. Deuxième principe eza kolinga ye. Ezana ba minga linga mokili koleka Nzambe. La Bible dit oyebi te kolinga mokili eza kolinga Nzambe. Alléluia. Ba principe nango ya ngwana. Ko pusa na katangu nyonso pene na ye ko yoka kaposa na ye. Alléluia. Nengo yoka posa kolia, posa komela, na sukola, na yoki posa loko boy banda ko yoka kaposa Nzambe. Banda ko yoka posa kotanga kama komi na ye. Alléluia.
principe à Nzambe. Azali na ba principe à makasité. Tambola ka la crainte de l'Éternel les signes. Tango bandi ko banga ye nyoso. Tango bandi ko banga Nzamba bandi ko sekusela yoko ekufaki. Alléluia. Amen. Tango bandi ko banga Nzamba bandi ko lamusela yoko elalaki. Alléluia. Tango bandi ko banga Nzamba bandi ko tombolela yoko ezaki kilo yo bandi ko tombola te. Amen. Parce que Nzambe. Alors biko banga Nzambe ba principe. Parce que Isaac atabola na ba principe Nzambe. Yango kene ko mone sengo. Isaac atabola na ba principe Nzambe. Bato nyonso batambola ka selon la parole de Dieu ba pangwa maka. Alléluia. Na kama wa Kristo alobinga na pangwa maka te. Na ozela ka tangwa Nzambe. Tangwa Nzambe mweza mko biso kufi. Tangwa Nzambe tata una lingiye. Tangwa na yambia lo kwa mo mo bikisi. Tangwa na changer modèle na nga ko tambola. Tangwa na changer façon parler na ngai. Tangwa na komi mo Kristo chrétien. Tangwa batu bazomona nga balobi tozomona Kristo kati na ye. Alléluia. Mais yo bongola makolo motema na bongola te. Ozo luko kota na ba promesse Nzambe okota ndenge ni bien. Kasi po fana na reoboti kasi fo obundaki tango komi olobi awa wa fwe sukati. Suko yoso yamba yesu lokwa mo continue mo bikisi. Mais bitumesi la côté là ndako kaka. Non. Misonga lisusu yebisa papa monanga. Alléluia. Yebisa papa na lingo yebisa ngali kambo parce que Isaac tango baswani ba problème bini na suka na ngwa zwaki kimia. Alléluia. Moi Nzambe fo za kimia. Kimia wana ba peka kabisa ka mokilité pesa keza ka Nzambe. Obi papa na banga kayo. Ona na tambola ka selon ta parole. Yewe na tambola ka lolenge yo lobi. Na sala ka ndenge yo lingi. Mais ndenge ni makambo na ngai zo tambola te. Soki ozala kati ba principe Nzambe. Parce que Nzambe azaka na ndenge oyo asalaka. Seigneur ko permettre souffrance moko ya lokola ya Job. Mais biso toza ba Job te. Alléluia. Yo ko moko lobi mo ete bongo Job kutu ko bongo yo ko kai na Job. Job azaki na bila kata azaki ami de Dieu. Job azaki Nzambe na tindaki. Bino ko moko se comparer. Yo moko bongo na motema tangoli mabe. Mo comme soki problème là to na nzoto biso yo na ba Job tika Job kimia. Alléluia. Alléluia. Omina kisi Job na nzoto. Te ngana boyaka. Nasa soki makabeto soki matenga ni papa tonga na Job te. Ngana za Job te ngana Irene. To ko kota ba mapasa. Mais ba grâce ko ça différent. Alléluia. Ni bumo ba ngolo ça différent. Ni ko ngana Job to yeba na kate. Ali ngana ko ko ma Job. Alléluia. Nasa mapasa na ngana sali. So tayi lo mo be ko kana. So tayi ba nzote ko kana. Alléluia. Ça ne loko to différent c'est pas dans souci. Les autres différents le ko tayi différent c'est pas dans souci. Alléluia. Yo le biote Job, souffrance à Job, souffrance ikapeke mabiso, souffrance à okoma ko tambola nango. Loba ke ngai na tazo tambola mabe. Na ba principe Nzambe na zate. Bile ke mutana ba principe Nzambe. Ba biba ko mutso wa longa mso. Amen. Alléluia. Amen. Poto bunda te poto zelonga. Mais to bunda na kate longa. Tu vas voir ça les deux ça fait 2021 sur la croix. Nous allons voir Yesu. Alléluia. Amen. Yo comment ka Job va mona qui passe. Job yo to ba pesi o souffrance à Job yo. Amen. Job yo wala yo comment ko tambola na nzoto. So ba pesi o souffrance na ye. Pour Job d'un coup a perdu tout. Et sous qui wala te comme une santé na ye nzoto. Mais yo comment ko tambola na Job. Zonga na ba principe Nzambe. Okofanda na kata kimia na kata robot. Alléluia. Na robot komela maya kimia. Na robot kolia na kimia. Na robot lipango lie bandolanda yo. Alléluia. Na robot yoto bandoluka lipango lie bandolukoza wapi. Olobite. Kana bongola motema. Nazo sambela Nzambe lukangai. Bunjo oui. Isaac pas bundaki. Parce que ça dit que bâtiment du puido et quand il y a entre les deux serviteurs, il y a guerre à l'année. Ce que bâtiment du puido, problème on souhaite bini. Mais tant que bakoma qui est sika kimia. Balori ba umba bi reobot.
nzambe alobi na ozala na bino. Alléluia. Amen. Ndenge moko na kati ya Rehoboth. Na kati ya Rehoboth Seigneur alobi ozala na biso. Mais malgré kozala na biso faut totambola na ba principe ya Nzambe. Ezate ke awa olobi nga na nzambe bilongi mibale. Sorcier na butu na moi na yeko sanga na Rehoboth. Si mo bando zelo pambo malipambo le kusa. Parce que Nzambe asala ka juste. Seigneur asala ka ba o babanga kaye. Yo na moi olobi na ke église na butu moyibi. Yo na moi olobi na ke église na butu yo to soko bimi libanda awa. Baba ndo tala na yo na mopaka no baponi mopaka. Si mo lobi bilaka na Nzambe. Eza ba binga ko kaka na bilaka. Na mone moko na tuna ke ngalo bilaka mone ekokisa mite. Parce que en 2021 o ekosila te bilaka ekokisama. Ngabo yebisa na ka bilaka to taka na 2000 ans. Donc ça fait déjà 21 ans. Bilaka ekokisama kate. Maman Job pa mona to ngabitika Job boza famille pe. Alléluia. Amen. Muta famille na bito koma kotambola na yi. Kwa ni to tambola na Isaac. Na tingala beta to ngalo bino. Ngane na zabo na zaki na Abraham nanga. Na zaki na Isaac na zaki na Jacob. Alléluia. Amen. Na lo babo pese na Abraham na zaki promesse. O nzamba pesa kinga. Tangu Isaac ya ye, ni promesse ngo ya ngwe bimi. Alléluia. Jacob ya ngone kokisa mi Israël. Ya Yesu akebima kuna na kati poto zwa bomo. Alléluia. Amen. Yo lobite ngana zawa bilaka okuma kama bilaka ko ndango na sima. Mitala. Na kata Rehoboth wa principe. Mutu nyoso ko chama ko na kata Rehoboth soka sa ala di principe nzambe. Au pangoma. Alléluia. Amen. Moi je le crois. Amen. Parce que na yebi nzambo abenganga na yebi ni na loba. Nzambo basali ne azaka na sima wala basali na ipa kokisa. Alléluia. Donc basali na nzambo bazo déclarer loko wana eza oui et amen. Parce que Seigneur a ko accompagner yango. Alléluia. Amen. Na yebi asalelanga. Tant qu'il est bois qui a le kotinga. Tant qu'il est rejeté ya yobi poussa na a pembeni. Donc il est tenu au sali na vie yobi asana musala kusala. Pour la nini pose qui na bilaka et puis ma principe ni to bandai kolanda. Mutu nyoso la na ba principe nzambe suka. Ata lelo zo mona molini lobi na ngoto ngwe kotana. Mais ya yo puto ele kiteli mama kasi. Ozo sambela musala ni mama pesa ka 10 offrande, action de grâce, na kenda ke église ngabi ya mitala bien relation na Nzambe. Alléluia. Parce que muto na bonne relation na Nzambe, Nzamba va nous pambola, va nous protéger. Protection na yo ko za assurer. Et puis protection na yo ko za la budget ko za la direct. Alléluia. Parce que Nzambe. Lelo te to ko na kata Rehoboth. To bi Rehoboth sita kimia. C'est que mutu nyoso kwa zwa kimia. Alléluia. Nana za d'accord envers nga. Nana za d'accord na ngai. Que mutu nyoso ko chama kolo afwa zwa kimia. Mutu nyoso ko chama kolo awa fo fine changer. Na zolo balo kwa mosali na ye. Mutu nyoso ko chama kolo aso ba kota kina problème ko bima na solution. Mutu nyoso ko chama kolo na kata Rehoboth. Tango azo bima soka yaki malade bima bonne santé. Mutu nyoso ko chama kolo na kata Rehoboth. Oye badai ko simba tena bomo ine fo simba. Alléluia. Amen. Parce que Nzambe ya za mwana mute kwa kosa. Nani akosa ta kosa na pe irenité. Nyoso alakanga kokisela ngai. Azanza ba promesse pia kokisaka. Ba promesse nyoso ya la kokisa. Et pas promesse a dit promesse. Isaac a dit souffrance. Mais Jacob a dit kokisa nyoso lobi tout est accompli awa. Israël ya Yesu abimi. Alléluia. Amen. Muto nyoso na Nzamba bomo. Faut amona bolamu. Bolamu Nzamba fait la partage na biso. Parce que ton dimene le quoi mon continuer mon big ici. To yebisa ke biso yo to yeto ndimi yo. Mais dès que banda na bongo la moté mais loko moko changer kate. Et loko moko fait changer na vie na opo yebi Yesu le quoi mon continuer mon big ici. Alléluia. Amen. Il faut loko changer bien aimé. Pando bongo na za ka lolenge wana. Rabbi. Et ça quand mutu moko a changer des Nzambe. Alléluia. Mais yo za wana Rabbi. Jamais changer. Soko bando tanga bando lobi 30 ans na ministère na zabo 30 ans. 40 ans on a sala 25 ans au moninga ya. Na 25 ans au production ni sala. Est-ce que bongo li sata mutu moko motema? Na to bongo la motema te ko yo mono caractère ma.
moko bali ko détruire. Nini bato bakopusana po balanda nzambe na yo. Oyo bimisa nzambe lokuta nzoka na akosa te. Ba promesse bana ba pesa ezo kokisama te. Ba promesse nzambe umela abongo te zaka likambo ata. Mais ya yo to batana ne kokite. Te. Tangu sie kokaki yondo banoko tamba ba principe te. Po mutu atamba ba principe nzambe fa kokisela ye. Ile bima la beta nzambe ma sapote. Na linga ko bete nzambe atala ki sara kuna bakote kuna te. Nzamba Bible livre na continuer kotanga. Mais na comment on obéla nzamba irene. Alléluia. Amen. Na beta kato na bi témoignage vivant. Ce que na yebiso nzambe wana bikisa ka mutali koto irene na maladie. Ya za guérisseur ya bikisinga na komi guéri. Ce que na bi nzambe wana pambola ka mutali koto irene. Ce que na bi nzambe wana lokota ka biloko ezanga tina pesa ngo sans sa vie. Irene va lokota ba pesa sans sa vie. Alléluia. Amen. Soki na bi nzambe wana balisaka atongoli musapi nzambe wana botisaka nga bia yeyo atala ba difficulté na difficulté ya za ka solution nga. Alléluia. Amen. Na to communiquer on a bana roboti siko dans le nom de Jésus. Amen. On va la communiquer parce que la Bible dit plutôt pesa ba ko zanango. Amen. Na to peso nga na zanango. Amen. Ni oso ya ba qualité na nga bo zanango. Amen. Dans le nom de Jésus. Amen. Parce que za nzambe. Atata ma sapote obana ko betela biso masolo to lembi masolo to liguto mona na misu. Alléluia. Moi ça perd de ça bana ko kenza kida ne likia abeso na toucher kaka na sani na obika. Alléluia. Bongo yo bana ko yana no toucher tata songela na pour ani guérison zo contacter pour ani problème no wala comme problème chéri zo changer te. Zoma na principe ensemble bien aimé. Pour se faire la carte robote, pour mettre toi la carte robote bina zana sita kimia parce que ana robot to zana cité ya kimia. Alléluia. Eh a ba querelle tikalisima. Kala bo shanda bala koria. Ba diskite tikalisima. Ala to ya pa na fana kimia. Na bunipe mingi na lembi. Na lelipe mingi na lembi. Yebisanga me komita umaya misu na resa nini ekauka. Amen. Parce que ya pangusaka taka usaka. Olobina budi pe me komita nini ya victoire. Ngape fona longa. Ndenge ni fona bunda kaka sans victoire. Te pas Yesu soko bunde longa ezali. Alléluia. Parce que petit David a tellement écouté Talivier Goliath. Atali mula iwana biyo lelo la kiye ke kokisa mali. Alléluia. Parce qu'il n'a pas principe. Ayebeke l'inspire na okana libanga moko isa nini eko isa. Alléluia. Moi na nzamba tamola bongo. Olobi na okende na décision. Bon Christ a solo za na décision na précision ya lo kalinga sala. Mais tout ça même sous détermination. Moi na nzamba faut na détermination. On a bien nzambe na ye na ya de pona sa marché. Na ya pona mona yo. Na ya pona kuta na yo. Na ya po changer vie na nga. On a bien na ya pona bonga te ba to bonga ba ya balabala ba ko telengana bien aimé. Biso ba ko to bonga te ya ko to ye papa. Pasa nini abongisa biso. Pour apprendre biso, à positionner biso, à changer, à mettre biso forme. Alléluia. Amen. Azan nzambe. Oh, pour moi, tu passes dans la terre où tu souka quand. Alléluia. Amen. Il y a Zamzambi. Asala makambo ba kwa koka ko sala te. Et puis il y a pas na ba bengi ko lingo parce qu'amour est derrière. Azamzambo kwa tu ba koka ko sala et puis soka linga sala bolamu na bolamu. Alléluia. Amen. Parce que kimia pe mo kili ko pesa te. Ya zesengo makasa ba ba lemba. Makasa ba ba lemba. Yebise après midi ala bangana sana makasi te papa. Na yepo na za ko lemba yo makasi nanga. Hallelujah. Elikia batosi babungisi elikia. Olobinga elikia za isute. Na zo yeba tena kende wapi? Yango na ye Yesu kote sanga na kata roboti sita kimia. Na sana posa kimia. Omo kile ko pesa ngate. Tango lukaki kimia na famille suka ba yele ki okereng. Alléluia. Donc, nous avons pesa biso si manango ba comme to
songa biso ko disi discute. Alléluia. Na lingi basale la ngasi ma baluke lingai. Mais tangu Yesu yemo akomosale la nga. Moyena discute la ngasi una batu. Exacte. Parce que ana komi ko lia na kimia. Oyo mama mo ka enda di Jerusalem mboka sika. Kuna na kolala na wolo. Na kolia na wolo. Na kobaluka na wolo. Alléluia. Lelo to ono bela Rehoboth ezanda kwa sika. Et si ko soit kimia. Elles ont dépendre na yo. Elles ont dépendre na paternité. Elles ont dépendre na détermination na yo. Elles ont dépendre ce qu'on leur dit que oui. Ndenge ngana kebo ye. Ndenge nazo koma na kati église na ke kuna pona bika. Alléluia. No biko ekota te sali nini? Ekoti. Olobite ngani na kebo ye. Na kepo o esimba kate simba. Tangu yo zoya. Tangu yo zoya. No biko ekota kate na sali nini? Ekoti. Eloko esimba kate sali nini? Esimbi. Parce que Nzambe akokai na mutute. Alléluia. Amen. Yo lobite na kata Rehoboth. Rehoboth eza nini? Bana Rehoboth. Tango bazo tuna ko déjà que Rehoboth eza nini? Olobi Rehoboth eza cité ya kimia. Tango yo ngote ya mutu yo zo kende wapi na kena na keko sambela na Rehoboth. Rehoboth akoza ni lobi cité ya kimia. Soki oye kuna tozaka na devise moko. Eza précision, détermination, na ba principe. Alléluia. C'est quand on sait ba principe Nzambe, on est déterminé, on a la précision. Ba moko lo bible ko ta tesali nini? Ekoti. Ba moko ko va na sengo. Ba yino ba ko mota na musika, sonye zo bimela kana musika. Ba yino ba ko mo ba yeto yete. Akufa lobi yo wana lati musuni na nzoto. Oye bonga katesali nini? Ba bonga. Poya Nzambe. Libale ya kate libale sali nini? Oye koboto ba neko ya kate ko sali nini? E oya sans problème. O musala ba zo kate musala ko mo ya ko luka yo. Yo mo ko mota ba ko mo ya ko mo sa ma junda. O bi musala na lingia kote na lingio yo. Te o te ni kolo na lingio parce que eleke belé. Alléluia. Amen. Nzambe. Aza mwana mutu ko basalise ba je. Aza Nzambe asaka ba ko sala te. Et puis oh ya sala ka nyose kokisamaka. Soki ya la kisuka soki kokokisama. Nyoso ya loba esalama. Parce que nyoso ya loba ekokisama na bomo ya batu. Aza mutu te bien-aimé. Aza papa. Balobi awa Isaka zwa kimia. Alléluia. Amen. Na kimia ngo balobi oui. Alobi tango ka ba Jessica kimia Nzamba lola. Alobi na kotika kabino te. Na ko abandonner bino pe te. Na osa nini na ko pambola bino. Amen. Alléluia. Amen. Mutu soka tamona ba principe Nzambe. Li pambola comme un partage na ye. Et comme akolanda esambe ngango. Et comme akolanda yo moko zo comprendre. Seigneur a ressuscité mutu moko ko tikala ko yeba te ko ya ko pambola. Alléluia. Amen. Parce que wana siko bilaka mafuta telimele kebele e bilaka tonde komo luke pima ale Nzamba lo bibo pima ba komo ba komo wa ko luko na za ko luko pona pambo na yo to kuna na kale na bana moni luka pona kabelo bongo yo pona peso loko yo mo lo bite mafuta na vandi na kata Rehoboth parce que na kata Rehoboth ko soane za la kate na kata Rehoboth kerele zate na kata Rehoboth ko bunde zate na kata Rehoboth ko lele zate na kata Rehoboth za kimia na kimia na bala koria azanzabe Isaki beko kwa mabina bundi mingi neni zona timoli mai na abolo ba yabino foto swana atiki wabi komeli biloko ya yo tike na bato po oboya no problème lokola ya lingi ngo zwa kasi siko ngonge koki Nzambe wana apesa yo au centuple oyo yo bandai ko perdre parce que na kata Rehoboth ko perdre te batu ne pas perdre po yo swa. Alléluia. Amen. Yo ko perdre te faut pas na ko perdre le mo partage na yo perdre tikali kuna na bango kuna bata guerre perdre tikali na terrain lo bozaki nango perdre tikali na diskit wana na
ngai. Pona nini ngaka afuna lelaka? Pona nini ngaka kesengo fo sila? Pona nini ngaka afo babundisaka? Lobana reobotu na obunda te. Batu ne babando bunda kuna. Nga awaka na olonga doki. Bien me. Ngamba okota confusion na kata ba yini na yo. Alléluia. Batu balelisa ko bango ne babando lela. Amen. Batu babundisa ko bango babando bunda kuna. Batu baluka pas sinon passe qu'on a la partage na pro. Mais yo bénédiction qu'on a la partage na dans le nom de Jésus. Obi na leli mingi. Faut pas na pema ni na mwesi la kate. Moule beta ke silaka. 40 jours 40 nuits sila. 400 ans ya ba Israélite en Égypte. Suka ba bimaki bazaki libre. Omo nini silaka te. Olobi te na tiki kere na sima mukongo. Alléluia. Olobi te na tiki diskiti kune. Na yena sita kimia. Awa sita kimia. Awa kelele ezalaka te. Awa discussion ezalaka te. Awa bitumba eza te. Awa kowela eza te. Awa eza kimia na kimia. Amen. Alléluia. Tika kimia na mokonzi dans la partage na bino. Amen. Tika kimia na mokonzi dans la partage na bandako na bino. Amen. Kimia na mokonzi dans la partage na ba famille na bino na ba foyer. Amen. Parce que ya za nzambe. Obito na kata reobote. Moi je le crois. Ce qui oppose au croire, au bétélina nous nzambe maboko pour la yo. Alléluia. Amen. On bina reobote kuna ye pona lela. Kolela langue zotika merci. To saka le pato 4 jours d'être. Alléluia. Mais rouge ezaki pona ba yina bisote. Mais rouge ezaki ni kimaka pona ba israélite. C'est-à-dire pour les Égyptiens. C'est pour cela. Falo na mapinga na eba zindaki. Parce que tant que bamoni nzele kabwani. Parce que biso to sa nini tolanda. Seigneur atiki bango ba koma na katikati. Après ma esaki nini? Alléluia. Amen. Le bana kata revote. Eza pona nga. Pona sengo na nga. Pona sengo libota na nga. Esengo bana na nga. Eza pona esengo ba yini na nga te. Alléluia. Ba yini to ba olando ba kuta nango. Tamba ba ki wapi na reobo to landie kuna. Tamba koma na porte ba kuta ni nango. Faut ba kuya na se. Parce que Yesu azanzambe. Aza mwana mutute kwa kosa. Apesa kabila kate koza na vin. Maloba na loba kaya kasima maloba de kwa kokisa. Amen. So ta la kisuka suka fo kokisa ma. Nazali na ba promesse on nzamba pesa nga depuis 2000 ans. Ba promesse on muso yeko kokisa na 2015. Tant na koma mona ngalo bi basini. Nga bi comprendre ka utambola na ngai. Na comprendre ka ayoka kanga. Na comprendre ka linga kanga. Alléluia. Robot eza bisika kimia. Robot eza paradis na biso. Robot eza bisiko fotola na kimia. Robot eza bisika ba problème te. Bien aimé, kaka na kata motema wana ngoza ngo barada ya kolobaka. Olobi ngai ndenge na chema kolwa. Ngala koti na kata robot. Na komi le sika na nga kimia. Na swale yango na mutu te. To wele yango na mutu te. Ngamo ko na kreze mai na ngebi mi na kimia. Na omela ngo ndenge na lingi. Na osukola ngo ndenge na lingi. Na osala ngo ndenge na lingi. Mutu ayako swantanga azate. Banda ko chango na réalité na bomutu. Banda ko tala mbongo na olobi mbongo na ngaso bataka na kilungu na maboko. Kilungu wana fo bando kanga. Alléluia. Banda ko so déjà position. Parce que les gens ont dit photo bon de l'ensemble. Tu n'as pas dit photo va poster sur le biloko na biso. On bien quand tu regardes tu mets na fona melango na kimia. Yele meta ngo zo bimo ezalo kola mbongo na nga. Na ko za tena sibika mbongo ekei. Leo ko comprendre mais na sali na ngo nini. Lo bangana bangana la sute perte ko za na kawa na kuna nga ko tena nga bénéfice na bénéfice. Alléluia. Yo ko bénéficier. Perte faut que ne mupadi wana kuna. Parce que ça moi en Zambie. Parce que quand tu n'as pas ta réobote, c'est ta qui me faut vivre dans la kimia. Alléluia. Bisiko makele les akate. Bisiko ba discuter zate. Bisiko kere les ate. Awa bisiko eza esengona ese. Alléluia.
Parce que Isaac a vécu na kimia. Et puis na kata sengona Seigneur a une promesse. Alors bien na kopambo la bino pino pesa bino kimia. Et lui ko leur sa fausse wa kimia. Et puis na ozwa na nko. Ngala kata robot na ko so nyoso eza yanga. Bato wala baleli senga bango fo bale. Biloko ngana perdre ngana perdre tout de bango fo ba perdre. Comme bango ba perdre ngana ko bénéficier na nko. Alléluia. Pour nous, on a quatre robot. Pour nous, on a les sangaboy. Ce qui n'a pas les cima, pas si n'a pas ce bando là. Té. Cette fois-ci non. Non les la lisusu. Té. Ba tout musu de fois bando là. Nga awa nini esengona esima. Parce que nanzimela mutu azana bomo. Nanzimela mutu azana ba promesse et puis akobisaka. Nanzimela mutu bilake landaka ye. Yazana azana bilaka te ye boko bilaka. C'est que soka la kinga fa ya ko partager. Nanzimela mutu lo bipo eza partage na ye. Yazana kana lo biko te na ye boko lo biko. Nanzimela mutu azaka pauvreté azaka partage richesse eza partage na ye. Azana kana richesse te mais ye boko richesse. Alléluia. Amen. C'est que tant ma compte à l'écart, on a une solution ezouama. À compte ma kamba belle solution ezouami. Pourquoi tu as pendant 38 ans, mais ngambe mobile il y a 33 ans. Tant voya ici prend ton lève-toi, marche. Alléluia. Bon les cambono est-ce qu'il est qui 38 ans? Le bana 4 robot union soit on va faire changer. Banda soit décision le que pour soit décision. Parce que la robot a collé les banos à la tête. Maman a un bon thé bicolo, thé moussala, faut pas nous faire pour moussala, on a l'Indien, on a l'Ignol. Alléluia. Oh, problème, qu'on a pas fait de crâne, du colon, bah, refus, na refus, région, na région, région, comme ça là. Thé. On a pas de robot. Alléluia. Oh, qu'on a pas comme ça, si, bah, thé bicolo, on dit pour la bino, et on a fait ça, nini, et simba. On a lié des sikani na fandi. Alléluia. O kuna soki bango so basali tete wana bango ngate. Longola ko kaka na komba job na nzoto. Oza famille te. Yo koma ka je peux nous aura bien te baba. Amudia malongate. O koma na ta ya elito ya elite. Mais yo ka kuna biso moyen te job ipeka mona ka ko yo. Kasuka suka sile ki bazo sile ki au centuple. Parce que combien qu'on a 3 fois, il on y a sur la peine, d'accord. Bon, on va nous perdre de tirer nous cas aux hommes cité. Attends une fois. Pour aller poser, il va dans principe. Quand tu as un principe, nous avons un alola, nous allons partager na yo. Abandonner d'accord, on a si ma part kokisa. Malobanaye. Parce que ça comme moi na muté. Et le pendant un dimé nzambo a bomoy. Non, on a mon até moyenge benya telengana. Même une postérité n'a jamais. Parce qu'à Zamzam, ce qui a laki à Kokisaka. Amen. Tant que tout ce comme la personne où met la capo, les bonnes élèves qui sont sur le plafond. Mon gars, voilà, je suis baillé, je dis ange d'abord, il y a un moment, comment il connaît, il y a exacté. Mais ce qui mire exacté, barrière exacté. Dans la conduite, n'a pas mal à Manzambé. Dans ce temps, on a crainte de l'éternel. Nazana kata ba principe na ye na linga kaye na tosa kaye na sale la kaye vraiment na sagisa ile loko mususu te fo bolamwe comme partage na nga yo moko ba sala bolamwe bi yango via kana nga yo nini bolamwe opele ke belé. Alléluia. Denga so asopela ki Isaki mai wane le ka ke belé et moi Isaki ko ka tuta lo bi non cette fois-ci o ezare o boto ko vivre na kimia. Cette fois-ci, on a tata roboti, moi querelle ezala, exacté. Parce que querelle est tikali na sima. Awa moi discuter ezala, exacté. Parce que discuter tikali sima. Bien aimé, mais Égyptien on va naître comme on a l'eau. Lelo, au monde a bango. Amen. Amen. Lelo comme on a bango li susu te. Yem sa ba on a comme mutu mususu. Mais rouge ezaki pona ngana katisa. Zaki pour la piloter. Tant qu'on l'a n'a pas besoin.